Merci na Fabrigas maestro Fabrigas, merci parce que ADT akufi na 4h30 na 6h Fabrigas aye na lipapa ka ndenge alamuki aye makolo très, très modeste, très simple. Fabrigas aye ti na ndako ya papa na ye Werrason, babandi kolela ensemble. Majolisa so omoni président Werrason, nayebi te, inconsolable. Donc président lobi, donc nayebi te, on a pleuré beaucoup hier et on continue toujours à pleurer et on va toujours pleurer notre ADT. Ah Nzambe, Yanki Puyi, Yanki Puyi abiki, Yanki opesi biso espoir, Yanki ayembi. Bonjour monde entier, bonjour Cléboa, bonjour très chers internautes. Nayebi ke boza ebele, hein? Boza ebele ba ebonga Jolicia Sampi. Partout bozali na pesi bino ba gros bisous, surtout mingi mingi na bato ba mission pesa biso ba conseils, ba ba mission sa biso ba remarques vraiment. Merci na ba remarques, na ba conseils na bino esalaka biso bien vraiment. Sans plus tarder, je dirais un grand merci à celle qu'on appelle Pichu Mangaya, Boss Lady, ba moi sa pembe koleka azate de la nation Tonton Banda, sans oublier celui qu'on appelle Joe Lili Atala, cher et annonce mon papa d'amour, hein, moi na Londres ya solo solo babina mosunti na moku ataka yo koleko azate vraiment koleko azate par rapport à aspect mais par rapport à actualité lelo vraiment il faut tobeta makambo ezoleka mikolo eloko oyo okomela biso eloko wana il faut affecter bato nyonso taka ADT banda osola bien na mutu nyonso azali na problème na mutu te auti kokufa atiki biso esala biso bien te en fait nde tobaki no toluka bato ya maison mère tomi kobetela bango masolo toyeba ADT toyebi ke abelaki est ce que cause wana kaka nde ememi na liwa nde yango tolobaki toya koluka pi Roger mwana mboka toyei kokuta mpe awa aza vraiment abattu, donc tu sens vraiment qu'il est stressé, mais tomi kolobisa mwa mokie soki akopermettre biso tosolola. Mais avant de commencer, j'allais dire bonjour à Pi Roger, bonjour. Bonjour maman, bonjour maman. Mes condoléances. Merci. Pi Roger, l'actualité oblige tobeta no masolo ya liwa ya ADT ya Kimpoi. Yebisa biso nanu nini yango ekomelaki ye mpona tolali kaka boye tolamuki tokuti ADT akufa, ezalaki nini ka maladi wana obe eza likambo? Ka maladi wana mama, ADT abelaki trop. ADT abeli banda mois de février, banda mois de février ADT azali kobela, ADT azali kobela ti ADT ayaki kokóma bien alobilobi to président Werrason aki États-Unis. ADT yangi mpo azongaki bien mais azalaki convalescence nde ntango président kuta auti États-Unis ndenge asalaki escale na Paris, moto akenda kozwa ye na aéroport ADT yanki pui na ma Claudine Kinwa. ADT yanki pui ntango président azongi awa tovandi yaya tosololaka mpe tosololaka tolandelaka monene nyonso tu e ka lobilobi atoyei koyoka ADT akomi grave, asali rechute, asali rechute, akomi grave, ekomi elongo ya pema, ekomi mutu pasi, makolo ekomi kovimba. Donc tosalaki président Werrason asalaki nyonso to asalaki nyonso. Président Werrason akontaktaki basali ya Nzambe, akontaktaki frère Patrice. Président Werrason amekaki koréconcilier deux familles, kota papa na bango, kota mama na bango, pour que tomeka koluka terrain d'attente, tomeka koluka solution, tosauve vie ya ADT ya Kimpuyi. Mais Nzambe a décidé autrement. Lobi kaka na ba 6 heures ba 5 heures nga nauti concert mpo tobetaki samedi na la Zamba Playa. Ntango tu tozongi kaka boye ndenge alaya nafungoli telefone mpo telefone ekangamaki, naye kozwa appel ya Didi Kinwani à travers Savane Mwati nde atuni nga soki ADT akufi. Nga abi te, ADT c'est vrai ke aza kobela mais kokufa te, ezala na vérifie. Ntango na vérifie boye, trop tard, ADT atiki biso donc. Parce que biso mpe tofandaki awa, tofandi tomoka ADT akufi, toyebi ke ADT auta obela, tomonaki ku bapublication moko bauta osala, alobi non, eh, soki abiki eza par rapport ya baprière ya mama Sylvie oyo basangisaki na bapasteur mosusu, paf ADT ayi lisusu kokufa. Yango wana donc ADT azalaki déjà guéri, ADT abikaki, biso tu tosepelaki. ADT atindela nga oyo bamessage ebele awa, atindeli nga na baexamen nyonso tu basalaki ye, tosololaki mambo ebele, aprodigue nga baconseil ebele. Mais toya oyoka soki ADT asali rechute, ntina ndenge lelo ememi ADT na liwa. Siko souvenir nanu nini ya malamu ozogarde mpo na ye? Ebele souvenir. D'abord ya malamu eza baconseil na kitoko ya banda kopesa nga ADT. ADT alingaki nga mingi, vie wana alingaki nga mingi. Preuve ane dernier voyage na ota kozala na Kinshasa, ntango aovoyage ake Poto, ADT yanki po atikela nga bilamba ebele, abengisaki nga mpenza na flat esika na ofanda na Gombe, atikela nga bilamba. Souvenir d'abord ya liboso eza nini? Na 2013, na je crois na septembre, ntango président Werrason alinga atinda ngai équipe d'avance nakende Bandundu mpo na équipe d'avance, mpo tozali na tournée kuna. Ntango apropose yango epa le défunt Monib Production, atika biso mpe ve Monib aboyaka: "Ah non, wana eza mambo ya niveau na ye te." Mais ADT yanki mpo ye moto atiaki mpenza sete, abeta sete, abi te: "Président apeti na biso, puis Roger soda na biso, petit alinga mouvement, donc prese ndenge ozwi idée wana, tinda ye, esala bien." Président abai: "Bon ADT, soki eloka yo moto ondimi yango, seke bokei na ye." ADT abi: "Oui président, nga na ndimi, tokei na bango." Nde tokendaki na ADT yanki pui nzela moko na jeep e abimisa nga. Azali na mbongo te, donc mbongo nyonso tu, makambo nyonso basimisaki epa na bango, mais ADT abimisa biloko na ye, akende nango mpo alia na nzela. Toliaki na ye nzela nzela, apesa nga baconseil. Deuxième souvenir ya kitoko natika nango epa na ye, à part baconseil, na 2013 wana mpe kaka na décembre le nakufela mwasi ve Grevi Futila Liyebo, oyo napesi mpe bacondoléance esika aza, mpo oyo mpenza akufa aza soda na ye. Ve Grevi Futila, soki alingi atindela mbongo, atindaka epa ADT Yanki Mpui. Preuve ane bo banda omona na bazambazamba, soki mbongo ye eyaka na maboko ya ADT Yanki Mpui. Alors ve Grevi atindela nga mbongo ya matanga 2000 $, atindaka na identité ADT Yanki Mpui. Abengaka, ayebisi nga: "Mona Yanki." Namoni mpe ADT abengi nga: "Pi Roger, oza pi? Tokutana aire boye na agence." Tokutani mpe na agence ADT Yanki Mpui, towumela kutu toujours mpe na agence mpo tozwa mbongo. Talaka tande nyonso tu wana, azwi mpe 2000 $ nyonso tu, apesi nga. Nga bi: "Ah vie, merci mpo na service osaleli nga, mais vie, mwa 200 yango oyo, otya ata carburant." ADT abi: "Jamais Piro, eza mbongo na yo, petit na nga, oza na baproblème, donc likambo oza nango eleki monene, kunda mwasi na yo, eza mbongo batindeli yo." Nga abi: "Te vie, mais quand même temps na yo disposé." Abi: "Te, zala nango." Nde nabondelaki ye mpo azwa ne fût-ce que ata 100 $. Nga vie, so olingi ozwa ata 200 te, zwa ata 100, otya ata carburant, elembo kaka ke leki no areconnaître yo. Abi: "Ah bon, ça va, luka yo mo olingi, mais nkanta mwana alingaki te." Nga abi: "Te, Nzambe, Nzambe apambola o." Ndaki kozwa. Donc tala na motema bongo, yo moyebi bato na biso ya miziki na lokoso ya mbongo. Motu mosusu kutuke batindeli mbongo ya bongo, ye déjà akataki déjà, donc akati leta apesaka yo, mais ADT yanki mpo apesi yo nyonso. Ngai na ye bandeko moko boye kutu batindela kutu mbongo te, motu moko abengi nga mpo apesanga mbongo. Ndeko yango lowa ye azalaki wana, niveau alandelanga mbongo yango ntina apeseka katikati ya mbongo yango. Ngabi: "Eh, mais papa, oyo eza mbongo na ngai te." Abi: "Eh, tokokabola mpo nga mutu nayebisaki moto wana apesa yo, mais na ka matanga." Mais ADT yanki mpui ye aboyaka napesa ye, mais nga mutu nasalaka effort. Donc azalaki ya mo social, très social, aliaka na bato, alingaka mona motu na pasi te. Ya ADT yanki mpui akangela motu kanda te, atongaka motu epa prise te. Elo nalingaki, alingaki Wera makasi jusqu'à sa dernière souffle, parce que il fut d'abord fanatique à Wera à l'époque na ba 97. Fan club Wera so na Ista ezalaka président nango Yanki Mpui, bana Ista. Yanki Mpui aye kosala fan club Wera so na Masina, mpo aza mwana Masina, avanda na Masina. Fan club Werrason na Masina ayaki ko intégrer collectif de fan club à l'époque ba PDG MVB ba Gilles Massa ba ba Bienvenu Tenta okomba ye azalaki secrétaire général ya fan ya, ya collectif de fan club à l'époque a travailla trop a travailla trop ayaki kovanda ayaki kotambola na vie na biso de Chris Production ti na ayaki kokoma directeur technique ya orchestre et ndenge akoma directeur technique wana abimiseli biso makambo ebele lelo soki tozalaka trop fort na, na trace tv eza adt yanki pour ye moto atravaillaka na bato ya trace tv mpo na maison mère lelo oyo soki tozalaka très fort na, na réseaux sociaux eza adt yanki pour avoye le message lelo oyo ye moto aya na idéologie ya live donc makambo nyonso toyeleka live mbala moko mokili momei mona vitesse wana donc azalaki grand soldat na matière ya promotion ya Werrason donc nayebi te président nanga Werrason nzambe asunga ye ntaka président Werrason asali bainitiative nyonso tout oyo akoki kosauve vie ya adt mais esimbi te président Werrason jour wana azoloba ke ngai mpo na yanki azala bien si fo nateka ata lupangu na ngai oyo nakoteka yango mpo kaka na sauve vie ya yanki ma ta Bon, c'est Dieu qui donne, hein. Nzambe kandi moto apesaka ye mpe nde moto azwaka. Ekozala mpe président azali na baeffort asala makambo nyonso akoka kosala, mais so etangamaki eza kaka ya ye, ezali kaka. Yango nalobi te, liwa eponi moto te, eza nzela ya biso nyonso tu, biso tu tokoleka. Mais ya pasi eza koperdre moto ya age ya fleur bongo adt yangi puis trop jeune. Namonaki publication ya ya Jonas Mbese futur honorable ndenge alobi leki na ngai oyokisi biso mpasi boye mpo na nini okei trop jeune. Kasi nde eloko toloba ti nzambe ka nde moto apesa peut-être nzambe ayebaki ke non okebi te ndenge azalaki osalela nzambe akoka ozala alingaki azala soki azalaki azokontinue bamaladi wana maladi abonga bosala mpe badepense akontinue lisusu ti aye kokufa lisusu nde nzambe aprefere azwa ye akende opema ata na kimia mais pesa biso nanu programme ya, ya funéraille na ye bobongisi ndeni maison mère. Jusque là programme moko eza te akufaki lobi. Merci président Golf Kizola na ba fan club nyonso tu Werrason ya, ya Europe ba ve na ngai eh, Freddy Freddy Ngoma ya ya Ngoma bango babengaki ya ya Ngoma ya Freddy Ngoma président d'homme na Lille euh, ve na biso Dipoul mon cher Mama Claudine Kinwa Mami Lulendo euh, bino nyonso tu boza na poto président Golf Kizola merci namona publication na yo euh, qui encore il vient na biso Alpha Mampuya Semi Mbanza de Parigo Armand Louvoiseau de Switzerland ba maître Mandongala bino nyonso tu baya Feli Ngonda na Lyon ndenge bozwa initiative ya bovanda esika moko mpona matanga ADT merci mais biso na Kinshasa je crois réunion moko spéciale ekozala kala te awa esika tokozwa mokano ya koyebisa bino esika tokofanda esika bobanda okuta biso mpona esika tobandolela ADT yanki na ndenge ya mosala mais je crois tokorejoindre kaka famille euh, toluka esika famille bavandi mpo torejoindre bango. C'est bon sikoyo na ndenge bomonela corps na ye ekolelama kuna obe oyakini? Non, soyez sûr et certain que eyeya yeah, ADT tokunde na Kinshasa azalaki soda na biso tokohonore ti na suka tokunde na Kinshasa tomona ata cimetière na ye. Voilà. C'est bon, merci beaucoup, euh, merci beaucoup Piroger. Toyaki plus mingi koluka yo par rapport à makambo taka matanga, malgré kangi famille na ye biologique ezui pe maison mère na biso batu tomesana koyambe na ba émission mais moi mot de la fin par rapport à interview. Mot de la fin eza merci na bino nyonso tune botika biso te. Ba joints ebele bobenga ngai. Merci na bino. Merci na Fabrigas. Maestro Fabrigas merci parce que ADT akufi na 4h30 na 6h Fabrigas aye na lipapa ka ndenge alamuki aye makolo très, très modeste très simple Fabrigas aye ti na ndako ya papa na ye Werrason babandi kolela ensemble majolisa so omoni président Werrason nayebi te inconsolable donc président lobi donc nayebi te. On a pleuré beaucoup hier et on continue toujours à pleurer on, et on va toujours pleurer notre ADT. Ah, Nzambe. Yanki Pouy. Yanki Pouy abiki, Yanki opesi biso espoir. Yanki ayembi ndenge olingaki président Werrason mingi biso pe tobosana yo te biso pe Tocontinue toujours na combat oyo yo olakisi biso. Tokozala nango toujours, todéfendre toujours président Werrason. ADT, esika okei, molimo no epema na kimia. Ya na biso, esika okei, molimo no epema na kimia. Biso tobosana te. Numéro na ngai eza 09 98 12 30 62, plus 243 9 98 12 30 62. Toza besoin soutien na bino moralement, matériellement. Soki okosala bana poto, eloko ngai naosenga bino kaka bapolo. Bosala biso bapolo, boimprime bapolo ya ADT Yanki Mpoi, boimprime mpe ya presse, boimprime mpe ya bafan, botindela biso yango. Leur corps ADT koya eya mpe na yango nzela moko comme ça. Vraiment, Kinshasa elata, tolela ADT Yanki Mpoi. Azalaki ya biso ya presse de yobika ndenge azalaki tout le temps. ADT Yanki Mpoi acréa banzoi, le fondateur ya banzoi, c'est ADT Yanki Mpui. Que son âme repose en paix. C'est bon, moi, ma salutation. Te, en tout cas na na salue na mutu te, mutu nyonso tu napesi numéro oyo amoni ke asoutenir biso. En tout cas, bobengi biso, tozala toujours dispo ya koyoka bino na nyonso bokoloba. Merci. C'est bon, merci beaucoup. Là, c'était Pi Roger. Nakosenga nde yo oremercier moninga na ngai ya malamu, kolo palais oyo tozali, Armand Louvrezo de Switzerland, mwana poto oyo atongatonga, mwana poto oyo aya koinvestir na mboka na bango. Tala lelo azocontinue mpe kaka kotonga lisusu. Armand Louvrezo de Switzerland, ye ni moto asoutenaka nga mpenza makasi. C'est bon, merci beaucoup à Armand Louvoiseau de Switzerland. Bobby, merci pour la place à bien. Donc, Takayo, oui. Armand Louvoiseau, tokanisaka mpe Yuyu Etekiama, Yuyu Etekiama, mama na Armandi. Donc ye tokobosanaki te. Merci à Ma Yuyu Etekama, maman la Amandine. D'accord, merci beaucoup à tout le monde. Merci, merci à Pi Roger d'avoir accepté notre invitation parce que ça n'a pas été facile. Mais Andimi, quand même, tout comme place Azali. Merci à toi, Marquis Ngangel, mon caméraman. Merci à tout le monde. Des gros bisous à vous et restez branchés sur cleboa.com. Bisous.